Est ce que yo oza sur pona kolinga Fally faut kaka tofingele bato ou bien faut tofinga bato po tolakisa tolingi ye? Non, ezalaka bongo te. Soki okoma okoma bongo ozo perdre sens. Nzambe il faut botangaka Bible. Ndeko na ngai nalobaka na bino chaque fois, Héritier Mboma, bonjour. Vraiment eza pasi. Congolais aza, le Congolais akomi na niveau moko mpo na ye injure ekomi lokola bonjour. Insulte ekomi lokola po moto azo insulte facilement boye. Oyo biso ezalaki kala, po biso kala ye ntango totambola mona mwana moko soki afingaka ba parents na ye. Papa mwana moko soki afingaka kaka ba parents na ye ou bien aza epa na bango aza education ya bien te, biso ba papa na biso baza koloba na mwana soki otambolaka na mwana oyo te, mwana oyo aza mal eduque, tala abangaka baboti na ye te, tala ndenge alobaka na baboti na ye. Mais lelo tozomona yango ekomi normal na Congo na mikili awa. Donc mutu pena akomi na poto maze impoli donc moya kotambola donc ozo sentir bazotambola lokola ba vagabond errant partout. Philemon bonjour. Philemon Diaye depuis Lubumbashi, merci à toi. Merveille, c'est pas possible. Joël Kiss, c'est pas possible. Biso tozwaki temps ya kotanga, tozwi temps ya kokende classe, bayebisi yo ke bafingaka mutu pamba te. Mais mutu obike mutu alamuki pena na tongo akuti live. Makambo azoloba etali ye te, ayebi kutu mbala moko kaka alamuki na tongo. Ozomona mutu ya ndenge wana alalaki na kwiti, alamuki na kwiti, ayebi te mamosusu tata na oh non mais non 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 non. Ça va? Lopez bonjour. Eh moko ça, ça me fait mal à komona comment congolais akomi na facilité ya boye. Comment tozobota bana yango moi nazoloba France moko bolela mpo na biso te, bolela mpo na bino na bana na bino, parce que lobi toza na monde moko kozala mabe makasi. Donc motu moko azofinga tata mokolo oyo ye aleki ye na tout. Yango balobi eh, Bible elobaka na moto oyo azokende guerre na moto oyo awuti, barespectaka moto oyo awuti parce que amoni mingi. Yo oza na mokili lelo, ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, nano omoni ebele te. Tozofinga deja bato basali deja baza na maka experience ebele na vie. Est-ce que yo okoma na mbula na bango? Est-ce que yo okomona makambo bango bamoni? Mais c'est bizarre. C'est bizarre. Bolingo Ngombe, bonjour. Bolingo Ngombe, bonjour à toi. Ça c'est pas Mimi Mireille Toro? Non! Bobangaka bato basali déjà, les gars qui ont vécu. Soki moto aza déjà mokolo na yo, bangaka parce que mabusu yo okoma na âge na ye te. Yango moni ba mort précoce ezali, bato bazokufa mort naturelle, bato bazozwa maladi moko kanaki te omona na vie na bino. Omona bozozwa maladi moko na famille na bino, bato bazalaka na ba Alzheimer te, na famille na bino bato bazalaka na ba oyo mosusu bato bakoya koya mingi AVC te, ozozwa yango facile, oyebi te nani oyo ofinga, nani oyo ofansa, nani oyo oloba, oyebi te ndeko na ngai, oyebi te. Fally asimposa te na Bandal. Oui, nani asimposa te? Osaka na Congo ba simposa. Asimposa te. Toza na Afrique, sauf Fally asimposa na tala, parce que c'est net papa, net Bobi de Gims wa Gims a imposé ndenge. C'est de Gims a imposé planète. Ka France te. A imposé Europe, Amérique, Océanie, na Afrique. Parce que Ferre Gola a imposé Afrique endima ye. Pourquoi? Parce que abima deux fois meilleur chanteur africain. Soki Fally Bandal ya pamba aza incapable ya ko imposer Bandal commune na ye nde amibengaka. Voilà. Bandal ya pamba, je de preuve. Soki Fally aza incapable. Tala omoni par exemple, pardon na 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 Samuel Lomo te. Lelo oyo Bandal ya toli mpo na banani? Mpo na Wenge na Wenge, oui. Ntango akimaka champion d'Isaïe. Parce que chaque commune aza na orchestre yango. Basangisi compétition Bandal ebimi premier mpo na Wenge. Donc Wenge imposaki Bandal endima yango et puis Bandal s'imposa na presque toutes les communes. Ba créer eloko moko boye lokola bango bamesana ko vivre na base ya mensonge, koya na kombo ya kokosa moto ozo se comparer na Gims, oza na ndako oyo mbula ebetaki dernièrement mayi ekoteli oh maîtrisable amakaki notre président, il est arrêté. C'est le temps de faire arrêter cet monsieur Charlie Mfumu. Prince azalaka te na Kisasa. Progrès liso ya Fatshi. Faut bakanga ye. Nazosenga na di progrès tout. Nasenga na tous les services. Omoni niveau ya manquement. Niveau ya manquement. Fally aleki président de la République. Chef de l'État. Na osenga bakanga ye. Fally alingaka ba adorer. Tu n'es pas Dieu. Fally alingaka bangumbamela ye, basanjola ye. Après opesa ye oyo oza na ngo besoin. Yango Charlie Prince akomi na stage ya suka ya kozwa visa. Wera akomi wayo na age wana, c'est désolant. Soki azalaka formateur. Hein? Ntango fallait akafa azwa ye. Bazwa ye na kati na tele wana. Oyama ntimba tolelesi ame wana ye. Il faut tenir chèque. Bazwa ye tant danseur. Notre kulutu national atikala jamais kozala vrai na Ferre. Bango na bango baventure. Nga na vanda na mona na ba émission bafinga kulutu, bafinga mwasi na ye soit disant mama pasteur église emonanaka te, tomona nde bafinga ye, mais ye asali alliance avec des sorciers. Impossible n'est pas vouloir baye bango déjà parce que déjà pisanga nanu tokondi promotion officielle te, mais déjà tokomi na 5 ya billet oyo etikali. Totikali au moins na 5, donc ça veut dire tosali 20 000 quelque chose déjà. Donc naosenga na bagaulois na bagauloise, nayebisa yango à chaque fois na baka biso nde bakolo défi. Voilà. Ferre arani kosala mosala parce que tosengaka Ferre. Voilà. Tosengeli Ferre kola apesa biso Accor Arena oyo mobimba, kopesa biso lokwa ya Fally te po tokokana. Olobi kopesa biso lokwa ya Fally te po tokokana. OK. Wana ba ADG, komona mwana mobali to akomi na mabele, mayele mpe ekiti ye. Olobi mwana mobali soki na mabele, mayele mpe ekiti ye. Gimso balobi bango bazoswana na français, ozomona sikoyo bazoyoka bango, bango bazoloba te. Oh, sikoyo ki alobaka lingala, mwana wana tantine Alexi lingala, koko kisi njora Jackie Chan lingala. Sikoyo ba Gimso balobaki baswana nde na français. Tika bango basangana bayebele me bakopakata. Wera Wazekwa Timba fulani, ozo comprendre? Ferre Gola aza prophète ya musique ya Congo. Jésus de Nias, imitateur ya Yesu de Nazareth. Tangelanga concert ya fulani oyo abeta na poto, so tanga omona ata 50 mindele. Tokobanda koluka ba image ya ti bokoloyisa koya etoloma koluka ba image komonana te. Bozokele na artiste na bino ba problème bino moko. Na musique eza Fally n'est pas modèle. Est-ce que Fally peut influencer? Il influence en quoi? En quoi d'abord? Non, pardon. Na Benji. Na terme ya kozala responsable. Ya kofinga ba parents bato nde aza influent. N'est pas responsable. Ya kofinga ba papa Juna. Un homme qui envoie les gens bafinga bwana na ye nde influence yango wana. Bienvenue dans notre chaîne. Merci de m'abonner na biso nyonso ba etu balingaka. L'homme saint dans un corps saint, moto moko bopesa bi lisumu te. Maboko pembe likambo na moto te. Nayebisaka bino awa toyaka 100% Ferre Gola. Lelo tokolobela kaka likambo moko. Tande bato bafungoli miso, tande bazotala. Likambo yango nini? Likambo yango nini? Voilà, merci na ba-abonné na biso tout. Na ndenge bozo like, bozo commenter, boza ko s'abonner. Eza malamu mingi bo s'abonner vraiment mon chaîne. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Toza na besoin na ya ngo. Avant de commencer, na pesi nanu mbote na bato tout balingaka ngai. Balobi Pichu Bekam moto na ngai ya kati. Pichu Bekam tozala zala esalaka bien. Napesi mbote na Richard Mpongo Aigle topumbwelaka ti ekosala nga bien makasi, sans oublier honorable Papi Sila, honorable Papi Sila tosololaka yango nde ezalaka bilei na biso mokolo na mokolo. Honorable Papi Zila, merci na yo. Akime Pemba homme noir, ah, homme noir tozalaka zalaka yango wana nde homme noir depuis Belgique. Akim Pemba, nabosani yo te. Balobi Jenny Kipamvita, mwana mwasi aboya monene. Jenny Kipamvita, on est toujours ensemble. Fils Yanga l'homme mobali sikotere efungwami, balobi komba kashe ye mabe. Ah, Elvis, tous les gars. Voilà, hey, nalaka lelo babini beba libeba. Toza awa na kati ya komba ya cage, obelaka tension, obelaka estomac, oza warrior, na boyi na nga kotala émission te. Jojo balobi l'homme de Gaulois vampire. L'homme de Dieu, l'homme de Dieu, l'homme Voilà. l'homme saint. Je suis là. Ça na esengo komona yo. Donc avant de commencer, napesi d'abord mbote na mama Hortense Nyange depuis Norwich, mama Safi Manzenze, sali. Grâce à père ya UK Cédric Poutou Nambata na ya Anto Mokonzi ya Italie sala bikamwa tomona pe tondima ngai na Poutine. Donc et puis napesi mbote na le padre Nika Boronina, papa actualité, papa ba arena, papa makambu, napesi ye mbote, papa Colline, papa Satia, papa Osé, papa Itan, napesi ye mbote. Je salue Prince et Arlette depuis Angleterre. Donc napesi mbote na ba Gaulois vampire nyonso ya mokili. Ngai nde président na bango, ngai ye yo nde président ya ba Gaulois vampire. Napesi bango mbote bisika to bizwami bango. Et puis napesi félicitation na notre équipe Léopard. Yango moni lelo nalati RDC. En tout cas napesi mboka na biso, bapesi bango bafélicitation. Et puis napesi l'homme de succès après Ferre Gola, ezalaka ye Lumumba asekwe lisusu. En tout cas félicitation na ye. L'homme de succès après Ferre Lumumba, napesi ye bambote. Donc deux fois te, makambo mosusu esalamaki, Nzambe ayebaki te tozwa na biso coupe te. Ezalaki nde kobonga ya Lumumba. Faut tocomprendre bamessage prophétique, ezalaki nde kobonga ya Lumumba. Yango wana ata Fatshi Béton akoyamba ye. Voilà, sikoyo nde akomi sollicité par ezalaki nde kobonga ya Lumumba. Donc c'est ça. Voilà, balobi na coach naza na Ismaël Poutine. L'homme sonne. Papa Malosa. Meilleur vœu na yo. Meilleur vœu. Meilleur vœu à Joe Tamboué. Merci à tout le monde. Donc meilleur vœu à tous les Gaulois, à tous les Gauloises. Meilleur vœu à tous les sénateurs. Pourquoi pas meilleur vœu à tous les amoureux de la monde. Merci. Na grande sœur propre Porsche Panamera de Lombourg, maman Thérése Sekachika, Patrick Ganessé, garçon hollandais, merci. Na Nelko Lutumba, pire vie à petit Naye, merci. Na Yafondeka Bel Kunti à famille, merci. Na El Roi propre, Zatara l'homme unique au monde, merci à Trésor Elia Zali Bocard de Waterloo, pourquoi pas aussi Delko Lutumba, Big Manager, merci en tout cas, les rappels, Poutine. Osolena na yako. Ya babengi na mote, telefone ezolela te, roi telefone ezolela te, soki ndenge osala biso ndenge olela. Napapesa tala elewa, toza na confiance, toyebi ke makambo ya bien koleka, makambo ya bien kozala. Parlons maintenant de Ferre Gola, Jésus de nuance, moto ya yango. Très bien. Fiko fiko fio, c'est comme à l'été, tiens comme à l'été, ekweya ekweya. Voilà, donc tolobela. Je suis là. Tolobela Ferre Gola, tolobela Ferre Gola. Est ce que lelo tolobaki avant tokóma février bokosa mpe sold out? Impossible n'est pas vouloir bato bango déjà, parce que déjà pisanga nani tokondi promotion officielle te, mais déjà tokomi na 5 ya billet oyo etikali. Totikali au moins na 5. Donc ça veut dire tosali 20 000 quelque chose déjà. Donc naosenga na Bagaulois, na Bagauloise, nayebisa yango à chaque fois na baka biso nde bakolo défi. Ferre aka nde kosala mosala, parce que tosengaka Ferre Gola. Tosengeli Ferre Gola apesa biso Accor Arena oyo mobimba. Kopesa biso lokwa ya Fally te mpo tokokana. Olobi? Kopesa biso lokwa ya Fally te mpo tokokana. Ok, Fally ezalaki ndambu. Ndambu. Fally abeta ngo, abeta 13 300, biso ozwi 20 300. Ofirmaka vraiment. Ah, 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 ah. Après nabi, après concert ya Gims mpe ya Fally ebimi te. Non, namoni yango te. Baza defesa, Fally mpe ebimi. Awo baotya ya ndambu. Ronaldo ebimi okomona mpe siko après concert ya Ferre Accor Arena oyo ya Fally mpe obima. Bakozala baobomba baose ngai esi Bagaulois, impossible n'est pas Gaulois. Papa nanu tosali promotion officielle ebandi te, mais entre Gaulois aosala sport promotion eloko na ye nde totikali na 5 ya billet. Donc ça montre Ferre aza puissant, Ferre aza fort, Ferre aza meilleur, le seul artiste le plus populaire du Congo actuellement. Du Congo actuellement. Actuellement, c'est Ferre Gola. Et puis Ferre azali meilleur chanteur africain. Neti soki na miso Baburkinabé, Bamalien, Batanzanien, Baivoirien, Basénégalais, banani, tout ça babino nana tie date, notre chanteur, notre meilleur chanteur africain, c'est Ferre Gola. Bakoya kotala Ferre. Voilà, voilà, tala Ferre Gola. Jojo Tambwe. Jojo Tambwe. L'homme de Dieu. On a un problème ici. Si, si. Ntango ozotala baartiste, banani, bacommunicateur ya efando kobenga Ferre mpona nandi moko alobi bitumba oyo baobunda eza ya banzoko entre Ferre na Gims e entre Fally na Gims, mais Ferre akota te mpo ye aza likeleli. Likolo nazoloba na masese, nayebisaka yo dernièrement, basilisaka buka lupango epa locataire te. Lelo sikoyo naye na lisese mosusu: quelle que soit technologie évoluée, lifelo ekotaka climatiseur te. Oh. Hein? Quelle que soit technologie évoluée, lifelo ekotaka climatiseur te. Ekozalaka kaka moto na moto na moto na moto. Ata bazwi baclimatiseur nyonso ya monde, ezalaka kaka na moto, malili ekomaka kuna te. Donc malili eyaka na lola. Donc Ngai nde olobi ke te, balobi bitumba ya banzoko, bitumba bazobunda. Nalandi Alexis Wetch, il a bien dit. Wana eza bitumba banzoko, mais komona komona mwana mobali ADG, komona mwana mobali to akomi na mabele, mayele mpe ekiti ye. Mwana mobali soki na mabele, mayele mpe ekiti ye. Ozo comprendre? Bango bazo créer rancune na motu oyo aza na rancune na bango te. Sikoyo nasolaki na bafan ya Gims, bagimsoi, bagimsoi babengai ngai. Sointaibo ayebi ya na ngai, ayebi bango. Nazoloba awa, bagimsoi, bafan na Ferre, bafan na Gims babengaki ngai à travers papa Juma. Tosolaki na ye. Bagimsoi balobi bango bazoswana na français. Ozomona sikoyo bazoyoka bango, bango bazoloba te. Sikoyo ki alobaka lingala, mwana wana tantine Alexi lingala, koko kisi njora Jackie Chan lingala. Sikoyo bagimsoi balobaki baswana nde na français. Moi nde ezalaka sikoyo ezokóma nango te, bazoyoka nango mpe. Yango bino bayesi bino bokota te, wana bitumba banzoko. Le padre aza déjà au sommet. Eza bitumba te, le padre aza likolo. Tokoti bitumba oyo te, mais mutu moko Eza mpe bitumba te. Azobunda na nani? Eza mpe bitumba te. Ya mutu moko olinga baya kovilipendre mutu oyo aza, tobenga ye autorité, parce que Gims aza ambassadeur ya culture congolaise. Parce que soki lelo babi Gims aza eloko te na Congo, soki baignore effort ya papa biso Félix, ya papa biso Félix Etienne, parce que papa Etienne Félix Antoine Tshilombo apesaki Gims passeport diplomatique. Mpona apesaki yango Fally te, mpona apesaki fulani te, mais babenga fulani, bapesa fulani. Pardon, là de un, et puis de deux, ntango papa Tuna akutanisaki Ferre na Gims, alobaki nini? Gims omoni ndeko na yo, Ferre omoni ndeko na yo. C'est-à-dire quoi? Kindeko yango ya biso na Gims ezo déranger bango mpona nini? Kindeko yango, kindeko ya papa Juna naleki na ye Ferre, ezo déranger bango mpona nini? Bango bazwi kulutu kuna, bazwi kulutu, bazwi nani, moto ya esprit, basanga nde se déranger biso. Kotala lelo, bato nyonso ya Fally bakomosala bachallenge na banzembo ya Wera. Cela veut dire baolakisa bino ke arécupéré Wera. Nalobi ya su na lisese, quelle que soit technologie évolué, lifelo okotaka climatiseur te. Tika bango basangana, bayebele me bakopakata. Wera Wazekwa, Timba fulani, ozo comprendre? Ferre Gola aza prophète ya musique ya Congo. Jésus de nuance, imitateur ya Yesu de Nazareth. Yango bazoluka makambo tu aloba, yango ekokisama. Ozo comprendre? Lorsque tondo koyebisa bato, notre kulutu national atikala jamais kozala vrai na Ferre. Bango nango baventure. Nga navanda, namona na baémission, bafinga kulutu, bafinga mwasi na ye, soi disant mama pasteur, église emonanaka te. Tomona nde bafinga ye, mais ye asali alliance avec des sorciers. Ozo comprendre? Yango tika bango basangana, baya ebele, mais bakopakata. Biso tona biso na camp ya bien. Ozo comprendre? Non, bango basali, en fait, omoni Coalition sorcellerie. Koadopte moto ya ba âge, ya âge mosusu, bako baadopta moto esimbaka kaka. C'est-à-dire Ferre adopté, Wera adopté Fally na kimokulu. Comprendre? So adoption wana après bainsulte, après. Wera aloba yango clairement na télévision ke Fally aza frère. Aza frère. En plus Fally aya Wenge, abi Fally aya Wenge. Aya Wenge wapi? Image wapi? Aya var Wenge oyo wapi? Fally aya Wenge wapi? Et puis je suis étonné komona kulutu na biso akomi wayo na âge wana. Olobi? Wera akomi wayo na âge wana, c'est désolant. Azalaka formateur ntango Fally akafa, azwa ye, bazwaka na kati te lokola nani, oyama ntimba tolelesi ame wana ye duka tolu chien, bazwaka etake danseur. Soki tembe Wilibula akufa, akufa te. Suzuki akufa te. Bango nde Siki. Bango nde Wilibula siki nde kolakisa mwana wana mwa champ. Lelo ekotone biso te, parce que babi bitumba oyo eza ya bango na Gims. Mais asonga na okama, parce que comment okutana Gims? Gims arépondre bino te. Gims a dit mais oui. Et puis bosona na lingala, biso alobaka français na anglais. Na langue oyo bafana Gims bakoyoka. Toswana. Bagimsoi bayokaka français. Neti nga naza porte parole ya bagimsoi, bagimsoi bayokaka français. Totala nanu elema oyo, nsima tozonga tolanda. Yo Farira, obotami na pays oyo disque etekamaka te, ovivaka kaka na bakombo ya bato. Papa Hervé, petit frère propre Ferre, abotami grand chanteur, abotami mpe na pays oyo akuti yango wana. Jibira, même chose. Bato bazwa mwa bachance, balegende. Koffi Olomide mpo aza legende, bagroupe wana to bazwaka mwa bachance. Lelo moto moko asombaka disque te. Est ce que bato kola bamaître Gims oyo ayaki na 2 ans na Poto, Dadju abotami na France, lelo biso moto totomboli bango te? Mindele, République ya France, bango moto batomboli baGims. Voilà, merci na Hervé Bosita Pen, papa na Erli Mona Pembe. Merci na yo. Là, je vois directement Dega Macha Mayele dans la kati oyo bilamba boye, faut totuna yango na suka émission. Somo. Bilamba nyonso ekatani. Boketshu Premier. Wayambo. Wayambo akoti makambo. Président de tous les musiciens folkloriques, ye moto abanda yango. Oyo to oyo ebetaka, oyo to oyo, ye nde mokolo. Osali bino ndenge koyoka abengi bato nyonso, baferera, bafarira, bawerera, bajibera, babengi Ferre papa Hervé. Naloba awa, bapapa batikala kaka droit. Papa Wemba akenda, papa Tabu Ley akenda na papa Hervé. Papa Ngiame kosimbaka te, papa Were kosimbaka te. Yango omoni Ferre Gola atikala papa Hervé. Eza respect apesi na leki na ye, abengaka ye leki na ye, leki na ye. Vie na biso Wayambo akweyelaka problème, namona mpena Ferre Gola abengi ye, azosa mama Madidi, Madidi, batela yaya, batela yaya. Ozomona degré ya humanisme Ferre Gola azalaka nango. Vie na biso Kester na hôpital, okende na obela, moto abengai nani? Ferre Gola. Vie eboni boni kuna? Ozo comprendre, Ferre Gola aza na motema ya bolingo. Yango moni bavie wana mpe balingaka ye, bavie komanda eso bawayambo. Respect apesi leki na ye, aza papa Honoré, ye papa Honoré leki na ye. Donc c'est ça. Et puis respect, pardon, et puis respect oyo Ferre Gola apesaka bango. Taka eza oyo apesaka. Apesaka bango. Eloko mozomona, papa Hervé aswali na mwana ye na plateau. Atikala mpe jamais kosona na bacombattant, abanda acomprendre na lite na bango. Tala sikoyo lelo, banda musique ezongi na Poto, ta degré politesse ekomi. Oyoki bafele so bawayambo bazalaka na raison. Soki musique ezalaka na Poto te, banga bafinga vie, banga finga papa na biso Juna Jana na te, banga bamanke barespect oyo bango manke te. Napesi bavie wana baraison, bavie na biso bamaître Maina na Angleterre, bakomanda eso te, kotanga na ngai ye te. Napesi Boketshu Wayambo baraison. Lelo ozo comprendre, kozonga ya musique ezongi na Poto, banso ozobeta yango dans le bon sens lokola baFerre Gola. Bamisusu batia batembetembe. Ngai napesi bavie na lelo raison. Ta lelo bakomofinga bapapa ya bato, bamaître na biso, bamaître Tshoura Mboma, bazalaka na démarche oyo ezalaka très bien. Très bien, voilà. Baza na raison. Bando osala, bando kobunda mpo na mboka, respect ezala. Ta lelo bapapa bakomi kofingama, bave Juna Diana na bazobenga ye petit, respect eza lisusu te. Soki kopesa bavie wana baraison. En tout cas, merci na bavie na biso. Mwana na bango Ferre Gola atikala jamais kosala tembe na bango. Kotala Ferre maloba, respect oyo Ferre Gola améritaka eza po apesaka. Apesaka bango, sisi. Élection, Ferre Gola okomonaka ye na délire moko te. Abaki bien abi combattant batela Congolais, Gaulois batela Gaulois. Respect na bino balinga mpe Ferre Gola. Pourquoi? Parce que Ferre Gola aza motu améritaka ebele na musique ya Congo. Sisi. Parce que Ferre Gola aza le seul musicien congolais oyo akabolaka mawa na bato nyonso. Malgré azalaka ete te na gouvernement congolais. Le seul musicien oyo ayemba nzembo ya mboka sans kozela quelque chose. Sisi. Malgré so bakanai na bakanai ndenge aloba yango, mais ayemba kaka. Peuple, c'est la foi de Dieu. Question nanga eza boye, nalingaki naloba boye, ole tovanda leo mingimingi wana. Question ezali, Wayamba alobi makambo mibale. Sisi. Premier likambo oyo ezalaki intéressant, ezalaki ya kobenga Ferre papa Hervé. oui oui Deuxième ezali ya koloba bokoki jamais kocompare Fally na Gims. Gims aimposa mindele bandima ye. Sisi, tant que noir. Tant que noir, aimpose mindele. Oyo Fally akoka kosala ngo, etc. Solo tozala. Eza solo, eza véridique. Wayambo, eza ya solo makambo lobi. Pourquoi eza ya solo? Gims abotami awa na Kinshasa, akei kokende mari afai na bango, mais asali en sorte ke bato bayebake no noir moko mpe aza fort. Sisi. Bazalaki na kati ya bafrançais. Voilà. Na bafrançais bango mayele aleki bango. Soki Fally bandal ya pamba, aza incapable ya koimpose bandal. Komini na ye nde amibengaka. Voilà. Bandal ya pamba, jeu de preuve, soki Fally aza incapable, tala omoni, par exemple, pardon, na ntiamo elongo moke, lelo oyo bandal ya Toli mpo na banani? Mpona Wenge na Wenge, oui. Ntango abimaka champion d'Isaïe, parce que chaque commune aza na orchestre yango, basangisi compétition, Bandal ebimi premier mpona Wenge. Donc Wenge imposaki Bandal endima yango, et puis Bandal es'imposa na poste tous les communes. Fally abotami soit disant babotami na Bandal, mpo nayebi aya koya, mais baba babotama kuna. Mais pays commune oyo moko ovandi, oza incapable ya koimpose. Fally aimposa kaka Sikini, et puis Sikini nyonso te. Ok, po oza na Sikini. Sikini nyonso te. Oza na Sikini, papa basomaka na Sikini te. Papa aza ndako na Sikini te, aza na ndako na Sikini. Ça veut dire quoi? Soki déjà mutu yo moko oza incapable ya kos'impose na commune oyo yo moko ozali, obetela yango tolo, oyo bakabanda tout derrière toi, aya na municipal, obeta conseil ya ndoni, et puis wana Ronaldinho. Fally as'imposa te na Bandal. Oui, nde na s'imposa. Donc seke na Congo mpe as'impose. S'imposa te. Toza na Afrique, so Fally s'imposa, tala bato, c'est net, papa net mobi tondi so Gims aimposé mindenge. C'est dit Gims a imposé planète ka France te, a imposé Europe, Amérique, Océanie na Afrique. Parce que Ferre Gola a imposa Afrique endima ye. Pourquoi? Parce que abima deux fois meilleur chanteur africain. Ok, donc Ferre abima deux fois meilleur chanteur africain. Koloba lelo Gims na Fally, topesa mpe na biso Wayambo raison. Opesa Wayambo raison. Et puis l'homme sait, toyei kovanda, tose martelaka, tosalaka débat ya kosepelisaka motu moko boye oyo aza na niveau moko te na motu wana. C'est ça, ezosala ye bien, aza na niveau moko na Gims te. Tangelanga concert ya fulani oyo abeta na Poto. So tanga, omona ata 50 mindele, tokobanda koluka baimage ya ti mokolo koya etoloma, koluka baimage komonana te. Tangelanga concert. Gims aza star planétaire. Nga namona Lil Wayne asenga babeta na ye featuring mikolo ya son. C'est Gims là, Gims oyo ayoti kokotisa 40 millions. Millions de dollars. Ye akotisi no combien? Moto abetaka 52 concert na mois, 53 concert na mois, abeti ata 4 te. Fulani bacréer eloko moko boye loka bao bamesana kovivre na base ya mensonge, koya na nkombo ya kokosa. Moto ozose comparer na Gims, oza na ndako oyo mbula ebetaki dernièrement, mai ekoteli. Baimage ezali Poutine, azoyi baimage, ndako ekoti, ndako ekoti mai ya soi disant moto ase comparaka na Gims. Namoni Gims atie loboko mpe na Maroc, montre na ye 1 million de dollars. Le monsieur là, fulani akosomba montre 1 million? Totika kosepelisa motu. Ye aza na biso awa, okokende wapi te? Toza no kaka awa. Ye na biso, ye na Ferre kaka, ye na Ferre kaka, ye na Ferre. Tikela Gims oyo Gims aleki deya babuba. Tikela Gims abunda na balil Wayne, abunda na bajesi, abunda po atikala ye moko na France, abeta deya babuba. Ye alingi akima nde Ferre akawa. C'est-à-dire à comprendre que compétition Azawa. Kasi koleka. Oh, calcio. Comme si un diaspora. Oh, calcio. Comme ça diaspora. Pour ça non, na rasu na Congo te, na koma na na France. Comprendre? En non, compétition africaine, compétition oyo eza makasi. Okabeti parisienne ekangi mokili mobimba. Otiango na bibi. Il se retrouve pas. Avec première sorte raté, deuxième tour raté, attends, enfin que papa l'a bien. Ce qu'il fallait, il était meilleur. Soki il était aussi grand nde balobaka wana, papa asala featuring na Buba, Buba en plein succès lelo ekendaka ata na France yango biso yango ndetama te. Donc ça montre que non, Fally yaka awa. Aza nde awa. Il faut tirer la question oyo, ça me fait mal au cœur kotala moto akomi kocomparer Fally na le président de la République. En tout cas, ndeko na biso Charlie, ndeko na biso ya rwandais Charlie. Alobi Fally aza na influence koleka même le président de la République. Fally oyo eza makambo ya mboka, eza dossier moko sensible. Voilà. Il faut communauté nani, papa na biso ya CSAC oyo batiela biso ye, batia président ya CSAC mpona bagaulois te, président ya CSAC mpona bapropos nyonso ya mabe, tous les services ya mboka oyo. Ndeko na biso John ayambaki appel ya rebelle qui est Safu, aza arrêté oh, maîtrisable, amakaki notre président, il est arrêté. C'est le temps de faire arrêter cet monsieur Charlie Mfumu. Prince azalaka te na Kisasa. C'est le moment ya kokanga ye wana, eza komanquer président de la République respect. Nazosenga na baservice, ata babi haute dimension ya flatterie ya koloba kaka poto haute. So omoni moto aza na miso eza na coin, azangi ozala ndoki te. Moto aza na miso eza na coin, po Charlie akotala, otala oboye, oyebasi otala, aza boye, miso ebinaki bongila, akozanga ndoki te, ebinaki bongila. Tozosenga Oyo eza manquement. Nasengi na dipogle po Vasco de Gama azalaka na dipogle. Dipogle liso ya Fatshi. Faut bakanga ye. Nazosenga na dipogle tout. Nasengi na tout, nasengi na tous les services. Omoni niveau ya manquement. Niveau ya manquement. Fally aleki président de la République. Ya komanke chef de l'État. Na azosenga bakanga ye. Dipogle faut basala descente. Influence oyo Fally aza nango akoki koleka le président de la République. Omoni déjà déjà Fally Dipogle esala mosala. Amikomisa camarade ya Macron. Fally amikomisa camarade ya Kagame. Bango bamikomisa lokola baza ba Congolais. Il y a des propos mosusu ya censure ba bango okoloba yango te parce que ocréer ba problème. Comprendre? Tozosenga invitation na ye pa Bosembe na social. On demande ça. Balobelaka Fally na comprendre que bakoma. Il faut bapesa ye 300 jours. Bato nyonso babelaka Fally bakoma problème yango. Vous savez pourquoi? Fally alingaka ba adorer ye. Tu n'es pas Dieu. Fally alingaka bangumbamela ye, basanjola ye. Après apesa ye oyo oza nango besoin. Yango Charlie Prince akomi na stage ya suka ya kozwa visa. Yango abimisi bango mokumisa wana. Mais moi je moi nayebisa yo eloko moko. Fally n'est pas un modèle na musique ya Congo, mais Fatshi aza modèle. Makasi. Fatshi aza modèle. Bozo créer na artiste na bino ba problème bino moko. Non, na musique na compagnie Fally n'est pas modèle. Est-ce que Fally peut influencer? Il influence à quoi? En quoi d'abord? Non, pardon. Na Benji. Na terme ya kozala responsable. Ya kofinga ba parents bato nde aza influent. N'est pas responsable. Ya kofinga ba papa Juna. Na longo na mosala bango nyonso. Un homme qui envoie les gens bafinga bwana na ye nde influence yango wana. Nde influence yango wana. Atie biso tombolo président te. Atie bato responsable père d'une famille. Na te Fally pe père de père d'une famille. Soki mwana TV pa soki na mwana. Jamais. Fally asali yango un mort. Mais pas bale bale tatouage. Alongoli tatouage ya mwana. Chantal Bongolo. Tokosenga tokosenga na son excellence ya bana Bandal ministre Muyaya. Il faut arrêter ce monsieur. Voilà, il faut arrêter ce monsieur. Eza haute manque, eza outrage. Calmez-vous, calmez-vous. Tobaka ngo mokuse. Jusqu'à présent, ozalinga bobimisa na bobimisa te. Il doit être arrêté. Problème eza boye. Donc, ba propos ya Charlie Prince oyo bakanga ye nango. Ah oui. Oui. Mais tokende na comparaison. Est-ce que Fally aza influent na mboka? En rien. Il influence quoi d'abord? Est-ce que Fally alatisa alatisa bato lokola parfois Bugatti balatisa bato bayamba do. Ola ba papa ba papa Wemba. Papa Wemba basalakisa Fally. Ola Ferre Gola alatisa bato ya Ewing. Fally Fally nanu akomi na niveau ozala influent. Comprendre? Fally c'est un débrouillard. Moto azoluka nanu avandisa style même vestimentaire na ye avandisa yango nanu. Vous savez une chose? C'est le na fashion. Ouais, fashion oyo tokomona kaka lelo dolomaki. Na ba Japon papa chéri. C'est na lokolo gumi. C'est le na fashion. Fallait na satin. C'est autre satin na moi. Ozika. Jamais. Souci ya ba satin. Moni. Te akoma akoma ko ko na mingi mingi to mona. Satin na ba papa we. Fally n'est pas un modèle. Pourquoi il fallait fallait dans le modèle, tu n'as pas comme modèle te. Papa Fally ya ba pantalon ya tissu ya minene ezosopana olati na ketch azwaki yango ayibi yango chaine ya monene ayibi yango aye nango Fally nanu asali eloko te Fally aza modèle te deja soki moto ayemba ayebisa mwasi ya moninga balola nayoka elengi akozala modèle ndenge nini convention eza mutu irresponsable afandi na TV mpo aswana na mwana ye aza modèle te. Voilà, merci. Soki mutu oyo pardon, soki mutu soki deja mutu azo nier maternité oyo ebimisa ye famille oyo famille oyo ebongola ye soki lelo mutu boye n'est pas modèle. Soki lelo mutu aza aza na instabilité ya logement n'est pas modèle. Voilà, c'est vraiment c'est vraiment c'est déplorable, déplorable par rapport à Charlie Prince. C'est un grand mendiant. Charlie Prince, il faut éviter, il faut éviter, il faut éviter. Otafinga bango maboma. Otafinga bango bazoba. Parce que Fally wana akondi yo erreur. Fally okima vai na pona koluka visa. Fally okima vai na France. Et puis on y est tindaki atindaka yo te parce que tino toyokaki non nanu Fally kosola te. Ye na biso Tino Liaki atindaka message epai ya bato ke bayebi ye te. Tino Liaki aloba yango na bandali nyonso ke ayebi ye te. Par influence, même Fabregas aleki Fally na kozala influent. Pour moi. Pour tout le monde. Pour tout le monde. Fabregas aleki Fally na kozala influent. Innoss'B bien très influent qui Fabregas alatisa bato ya Mado. Alakisa biso batengama batengama nini, tofa mpenza nasala makambo bato balanda ntina Chine, balata ya mado. Fally aza na eloko moko te oyo ayela biso fondation 8 so ongumbi chemise bakolo ongumbi. Lelo asuka na commune, makambo mosala na commune na Bandal. Wenge Maison Mère eyela biso ya okongumba pantalon fondation Maison Mère so ongumbi. Ayela biso ya intervention rapide, tolata basac boye biso tout. Papa mpe Ferre Gola. Soki tokangaka suki oyo de gama aza nango lelo, bakati na mopanzi oyo, c'est du Ferre. Te, abaza wana Ferre ayela biso coiffure ya bakati oyo aza kwebulu, tosaka biso tout po ezalaki Ferre. So Fally aye na nini? Fally aza mensongère. Te, aza influent parce que lelo bato ebele bakomi kolanda ye. Aza, je suis un homme sérieux. Mama na nga na bafamille na nga bakolinga te bamanga nakitisi pantalon, c'est être impoli. Nde nakendaka kokutana na bato, nakitisa pantalon wana, nakomi malade na bova makambo. Bato batali biso, tokomi biso na suka, tokomi na suka. Bato baretenir nini na passage? Bato baretenir, tous les Gaulois, tosomba billet. Totika na biso na ba mille et quelques billets. Gaulois arataka te, Gaulois apolaka te. Tosomba billet, tosomba billet. Et puis pour clore na tous ces débats à la con ya babanalité, Maître Gims ayebisi ngai atake ngai porte parole ya bagimsoi. Ya bagimsoi. Ya bagimsoi, to mpe yango bagimsoi, bafani ya Gims ya Congo awa, bagimsoi, tozostructure staff awa tout. Papa Juna Jana na koloba bagimsoi ayebisi ngai: "J'entends rien, j'entends rien, je peux pas, il faut français." Yalingi toswana na français to na anglais. Soki moto akoswana na Gims na français to na anglais, ekokomela ye, ou bien na kiarabe, ekokomela ye mpona kota azalaka na Maroc. Soki wana balingala na biso awa, ekosuka wana na makelele kuna. Camarade ya roi Maroc. Eh, camarade ya roi ya Maroc, moto aza na sali projet ya logement ya 100 000. Ekitaka na même piste. Ya même piste. Na roi ya Maroc, moto asali projet eza na 100 000 millions d'euros. Ozo comprendre? Totika kosepelisaka bato mosusu balinga base comparer. Wana eza kocompare incomparable, ozo compare ntsamba na champagne. Napesi mbote na champion d'Afrique du Sud, Maître Pacho Gabari. Napesi code 16 Kinshasa mbote, Maître Jip Bilanga Makofi, usine mpe conteneur ya makofi, champion de KV. Napesi yo mbote, Maître Mais Morote Ratakatedi, le compétiteur, bana Matonge, Maître Gi, Maître Bogar, maître azalaka na lopango na Kine, napesi ye mbote. Donc Maître Boloko Bolo Bolo, napesi ye mbote. Napesi mbote na motu na nga, le patron Machaba. Napesi mbote na le pasteur, l'homme de Dieu, pasteur Die Tuka, napesi ye mbote. Donc IBB nabosani te. Epi napesi mbote na général Kev. Le 26, soirée na yo kozala mabe, tokozala wana. Donc mobondo, tous les Gaulois ya mokili, tosomba billet, tosomba billet, tosomba billet, tomata, tokita. Gims aleki ye, Ferre Gola mpe aleki ye. Wana Gims aleki ye, Ferre Gola mpe aleki ye. Mot de la fin par rapport à makambo eza ya émission lelo, ezaka keno bagaulois, bagaulois bakenda donc baka biso nde bakolo makambo. Avant totia bamoka ya bonne musique, biso mo bakolo makambo, tosomba billet, tosomba babillet etikali mpena, tokobeta yango na configuration mpena ya mobimba. Voilà. 23 ans, donc tosomba billet pene, tosomba mpenza billet elike, tosomba le 15 na billet wana mpena ekosila. Eza kote biso toza promotion kaka ezalaka, parce que biso tolembaka promotion te, toa bakoyi tobundaka kaka parce que Bavrai koi koi se akufa, totikala biso nde bagaulois, bakoi. Ezala mpona kolamusa bagaulois, bagaulois biso ndenge papa Hervé encore arena donc NK depuis 10 promotion non stop. Parce que France wana besoin eza mpena paralysé. Tongimba yango. Batuna mpena nani abeti miziki abayebisa ye. Eloko bamonaka na Adidas Arena mpo bamonaka elindoki na bonzambe. Ekosala plaisir. Merci à vous. Bayebi alingaka nga El Roi Pop, ezalaka lo minute au monde. Biso oyokani ayekisa biso alobisa kitoko, oyokani eza kitoko. El Roi, merci à toi, merci à Porsche Panamera de Lambourg, Kantia propre, merci à Maman Tata Sebatika. Et puis photo. À Patrick Mosengo, garçon hollandais, Trésor Elianza, les Bougards de Telo, oyokani osala ngai bien. Puis petit na ye Delto Lutumba, Big Manager, merci na yo, merci na Ya Fonde Kabla depuis Switzerland, merci na yo, merci na yo alingaka Ismaël Poutine nde amayela toki libre. Voilà. Abote na yo. Bambote na bino bino voulez parler. Et puis na tous les Gimsois, po déjà nga naza directeur na commission orchestre ya Gims, po obeta stade oyo Ferre Gola obeta yango de aleleki ne Gims abeti yango moko. Invité d'honneur ozala Ferre. Donc le 19 na le 20, Ferre Gola après Gims par oya kobeta. Donc nazalaki directeur ya Jet Set, naza directeur ya orchestre ya Fabregas, nakomi susu directeur ya orchestre ya Papa Chéri, naza su nommé ya bagimsois. Donc nasengi na tous les Gimsois, papa Juna Janana oyo to alingi abenga biso mpo todéveloppe makambo ya boulot, mpo akɔta na Gaulois Vampire, mpo tosepelisa ye, akɔta na Ma fédération Gimsoa 099 81 89 763. Donc à luta contre nous, la guerre sera longue et populaire. Ferre Gola number one. Voilà, tokutani mbala ya nsima soki Nkolo Yesu Masiya azongi te. Bisous, bye.